Bébé, à l'élica malamokake, mais en me choque à consi maman abissou, tina bamboula oi, les ana makasi na été, les ana angouya libota na été, mais à kakamawanazam. Yangon a l'ingolo banaye merci, pona o nyoso, à sala, pe à sala ki, kat katinaye. L'obane merci, pona bana, pona bakoko bakoko, l'obane kaka merci, pona yangu, tobon de l'isame, tobola mongo, l'obanazame merci, zame nazo l'obano merci, pona oyo sali. Alléluia. Aux ensembles de longa. Aux ensembles de bicamo. Nanou a kokani na yo. Tombo la main aux ensembles. Tombo la main aux ensembles. Libela na libela. Aux ensembles malam. Au motika la malam. Oh, bolingola et les kinos. Merci. Pona bana. Merci pona bakoko. Merci pona libota mobimba. Oh, yamo sali na yo.
tombolia kumama de tsolama wa kokana zalite to tomboline tu za lukumu. Haleluya kembonayo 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 zambe na o kembonayo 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 zambe nilunga baba e baba o Kitayo sala to mona na miso kembo e kembo na yo oh na yekama wapi zambe nelonga ya kayo sala na pokwa lelo e kembo e kembo na yo kembo na yo Nangolo baka kembo zonge panaye. Kembo zonga na make panaye. Tobonde lizambe. Tomola mongolo ba kembo zonge panaye. Zambe torobi kembo zonge panaye. Soki kembo zonge panaye. Te panaye ni mosusu kuko zonga. Yango bisu torobi kembo. Ezaya yon zambe. Kembo ezaya yo. Haleluya. Haleluya. Nakombo na Yesu. Nakombo na Yesu. Alléluia. Kembo, ezo ne pana yo. Kembo, ezo ne pana yo. Atako mama kei bana bazali, bakoko bazali, libote zali. Baninga zao zana bango bazali. Yonto tomboli yo. Tika lukumu. Masanjo le ezo ne pana yo. Poza muninga malamu. Toko tika la muninga malamu. Na kombo na Yesu Masiya. Ngo tolo bakano, merci to sepela kato se kaka. To beta ramabo. Natango na pas, to zape oblige ya kolo bana yo. Merci. Parce que vous allez où vous salez quand vous êtes là. Ce que vous avez dit, c'est le matin. Le coup, c'est le pain. Vous allez ensemble, vous allez ensemble. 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 Amen. Vous pouvez signer là et pas papa y a papa révérend Nestor, quand vous allez ensemble. Vous allez ensemble. Le sambo est croqué que vous allez ensemble. Mais koleka na makamboyo na maladi balingi tozala esika oyo libota sepeli lelo toye ko sepela ko tonda nzambe ndaku ya mowei mais normalement ya onde kori ko zala kuna na ndaku na nzambe amen kola to tanganya wa. Ici, quand il y a comme une dame, il y a Bokoli, asaye lokwa mama tabit. Mama tabit. Nzambe azui pema na ye este mwana biso ke nzambe wana atale na mokana souvenir pema na ye bomoi na ye esima mabe na bonzambe yangoko yana bino pona ko telestatike Yesu yazali nzela yazali sola zali bomoi yangoto zongisi matondi pona ko yana bino na kato no isika na ko ibona silisi Ba
papa dungé qui mobile na ye na papa bazaki groupe koko si to ye banaki makasi ati akonde na bela ki awa tangu nyonso to ayiko leka na mama ade oya nzamba si yango na so na mama kame ati to papa ndia to ye ba na so mama kame de bana pete ye musala na ye ko seka soki bo akota ki awa na zala ki diacre mais na koli bona komi premier ancien donc ngai ndé na zola na mobate le papate kuna na lisanga na biso na ndeko na nga Moïse bongo bolamu penza soki na bandi ko tatu na mobande ko na nga e ko zala livre mobimba pote na yeba ki manka no koleka kasi ya malamu atike liga aloba ete mwana na ngai umoni nga mama na yo na lingi ozala pe bongo e za ndenge nini abi umoni nga mama na yo na za mai et mai ata olingi ko melangote mais okosukola ta bilamba eza mbindo mai okosalela ngo nyoso yo olingi ekoloba mai eleki motuya bakosa te babi lo cela vie ne souvenir pena tikelinga banda tongo ti pokwa mokolo na mokolo na kobosa na kayete ekoloba na bolamu na ye na bapasi na ye na ibande bapasi na ye ngane na ta témoin penza na za témoin et comme moya mankanu bande ko batalia bana batalia bakoko batalia seki bakotinda mwa mosolo obele na njela na ngai obele na kombo na nga se ko mika katanga si ala nyote za kipenda na maboko na nga donc na za limité penda na kotatu la bola mwa en tout cas, Je suis venu à la maison.
alam ka boy na ambet. Tika trop bonne là. Nous en remercie pour la matatu lito. Matatu lio yo été abiso, pesunga biso to tikali. On a rotambola. Na lolenge moko ya malam, ikoza na motema malam. Si tu koyé ba kosunga na bulingo. Pe na motema moko na kombo na Yesu. Amen. Amen. Toza na mokuse biographie ya maman. Maman oyo tozali kolela abengami na maman Elizabeth Kanu Basumba Mazasa. Ye abotami le 10 avril 1940. Moi na ya papa Mazasa Victor pe ya maman Luzala Lise. Ye asalaki études primaires de 1959 en 1964, études secondaires de 1964 à 1969. Motoyo a commis na bambula tout kumwa. C'est qu'à Zalaki maman ya bana bana belé. Maintenant, mon sopo na yemoko, mitan, basi, misato pe mi bali, mi bali. Mais ndenge toyo kiao. Donc, a bokoli. Est-ce que toko bete l'anzame ma bo? C'est la qui bana oyo ya mama na bana oyo ya bokoli bino nyonso bisika bozali botele matin likolo to mona bi merci ta tay ebe zambe za lokou to bekeli zambe ba bokolo kolo apambo la bino merci bongo ndeto lobi na mambula oyo atanga pesaki nzambe a zuye. Azaki maman Oyo, Azaki na motema malam. Azaki maman Oyo, Azaki exceptionnel. Azaki maman bazo lobi, Azaki likabo nza. Yahweh, azwa lokumu. Pona likabo ya pesaki. Ye moto pesaka likabo, ye pe moko moto a azwa. Komo na ye ekomisa. To beteli ma bo. Tora conservatoire, je me moko mango to leki na Tato na ukubika ngalo mbuko Ifina maka ya lwa kampe Ya ineti omo nompe ya vini niswa Malubana Zambe, Longona, Papa de.
Bote lisusu e. Bote. Oya molimo. Ese mokati na mpolo Yesu. Wawele li kambondenge loba maki awa mawezali. Kasi ese ngopezali pambate azamolongi. Akufi na bolengete makusa ni ndenge alobaki pai na koko na ye ete na za kokende mikolo na nge sali nini ekoki moto akoki koloba bongo ayebi penza ya solo ete toza baleke nzela na sena moyi betela nkolo maboko makasi tokotanga makomi mosantu na mokana na petelo ya yambo mokapo nango ya mibale nzela ya zomi na moko Tokosuka na zomi na mibale 1 Pierre chapitre 2 11 à 12 Mokomi alobi boye bien aimé je vous exhorte comme étrangers et voyageurs sur la terre à vous abstenir des convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme ayez au milieu des païens une bonne conduite afin que là même où ils vous calomnient comme si vous étiez des malfaiteurs ils remarquent vos bonnes œuvres et glorifie Dieu au jour où il les visitera. La lingala balobi boye balinga mikati na nkolo nazali ko lendi sabino. Lokola bapaya pe baleki nzela na sena mokilioyo. Bokeba na motindo na bino ya kobika na sena moyoyo. Na kolandaka baposa oye zali ko bundisa ka banzoto. Bozala na kati na bapakano bizaleli ya malamu. Et tamboli oye koki po ete bisika o bachola kabino pe batonga kabino bomoni sabizele ya malamu na bino kwa mokolo nzamba kokutana na bango na nzela na bino baye bakukumisa nzambe amen amen tango bazo bande ko bazo pesa ba partage nandambo ngape na yo kaler tokomi awa na eglise pona mama kan na oto uti ko yo kali susu Naba ndeko babiki na ye na lopango etindi ngai na kokako formule mama na likambo na biso na temo oyo tozali baleki nzela pe bapaya tala ndeko na loba na ye ha tozala kana biso baleki nzela pe bapaya na mokili oyo tozala ka baleki nzela pe bapaya donc moto akovanda libele be na mokili oyo azate Na sepela kanze mumoko bayembaka na mikunga beto banzenza de beto banzenza nikibikaka mutoto wa yambyokela etikwena ukutaka Témoignage oyo maman kanu bapasi ya mokili oyo lokola bapaya oyo ezo nyoko na biso lokola bapaya pona ye bapasi wana abo misu na ye ezali paye likia na ye ezalaki epai na nkolo na biso yesu masia na nzembo balobi ya tozali bapaya na se na moyo oyo elikia na biso na mboka oyo atongaki
Yesu azolo bana mokanda na Yohan ke mitema na bino mitungi samate na ndako na tata na nga bisika bizali ebele nga na kei mena kozonga na ya kozwa bino moko moko poto vanda na bino esika moko liloba oyo tika eba kobondi sa mitema na biso pona mamanka ayeba yi kazani mopaya yangwana atambola kina senda moyo na bizali ya malamu. Maman pèse témoignage à Wabatoumé qui va y aller à Wote. Maman, quand on a dit à maman, oh, Bazala, quand on a dit, Yaka do vanda kangana yo awa. Tobondi sanaka. Aboyi batu na wabi bana ya maman. Bana nyoso bana nani? Ya maman kan. Abo kola na quartier, bana nyoso bana ya nani? Ya maman kan. Okoko ye bate, wabi mwana na ye te. Bango nyoso bana na ye. Na atala bizele ya malamu yangwana. Linga o sala malamu na sena moi. Po ete misala na yo, eko sala nini? Eko landa yo. Yangwana balobi na biso awa. Nazali kolendi sabino lokola bapaya na sena moi yoyo na sena mokili. Botika makambu ya mabe. Oyo, ezali ko sala bitumba na bolimo na bino. Makambu ya mabe zali ebele na zona tangwa kotanga ngwa ate biso mwoto yebia. Na tangu bazo pesa mutemwanyo jo ngape na mituni. Ah nzambe na ngapongo ngaipe. Ngape na kokiko boko la batu ebelete. Ke mukolo moko batu ngope ba yako temwanya kapona nga. Tozana na sena moyo okazio ezali yeko na kosala malamu. Yeko na kozala mutemo malamu. Yeko na kozala moto na kimia. Yeko na kozala moto na bato. Balo baka zanga mbongo mezalana. Papa qui s'est donc comme on va le dire, on va zala katina bapakano, na ba conduite oyo e koki pomu kolomoko, ba komona conduite na yo, okozwa Bible te, okoyala bango na église te, me comportement na yo kanga ya pamba, e kobongo li sabato na mutema. Maman kanu na sala ki musala na yo. To yo ki moka komi diakre li kolo a. Kaka kota ki awa frère a pamba, mene vandeli ya mama, papa kanga mi na nzela na nzala. Est-ce que yona ngana quartier batu pa ndima Yesu na nzela na biso? To batu bakimanda kanza le corona biso. Combien de personnes balanda nza Yesu, balanda biso na banzela nzambe, pona bizaleli na biso na mapa. Pona bizaleli na biso na quartier. Pona bizaleli na biso na bazandu to na musala. Obosa na kate. To sala kamala. Po mukolo moko, mokilio otokotika yango. Toza na biso bapaya pe baleki nzela litomba moko te na sena moyo yo owela na kana biloko na mokili owela na kana ba titre owela na kana ba chef owela na ka meloko eleki mutuya welo koma mwana nzamba ndima Yesu masiero kola moko ndipe mobikisi na yo po koma mwana nzamba meilleure chose na vie na biso chercher à devenir fils ou fille de Dieu yamba Yesu lokola moko ndipe mobikisi na yo. Makambo etikali nzambe ye moko kobongisa na biso. Na tondi nzambe mingi bono makambo to yoki petika maloba oyo eyeba kobondisa biso. Bona mama kano malobi na biso ete esengo na ba oyo bakufika na nkolo Yesu Masia bakeko pema na bwale na bango metika misala na bango ya malamu esala nini? Ya kufi me misala na ye kufike. Makombo na ye tikali. Témoignage na ye tikali tika biso peto za la bongo ye akei metikali biso tika to bondi sa mana metambo lina yo ndenge ni akuna na katoliko walobi to milenge ni malamu za bito yemi mokolo teto yemi pengonga milenge la ka yamba Yesu tangama na Yesu yo kama te na ye pesa lila mate na ye oye tikali nzamba ko mimoni na kombo na Kristo Yesu amen. Abo mia mingito Oh,
na moyo yo libela libela te. Isoto yelo kola basali na yo kola kisayo libota na ye. Kola kisayo bana. Oyatiki. Kola kisayo bakoko. Ete yo moko nzambe ozala mubate lina bango. Pamoko bavandia wate. Ndeba yoki sango na kufa oyo ba yawa. Na mwasi mana mikolo bakozonga. Zala mubate li. Tango nyonso bango bako tambola bako zala yonzambe ozala mobate lina bango. Kolo mama kano azala ki conseillère munene. Soko li kambo na libota azala ki kote ya bana. Lelo mama kano azalite. Nzambe tika ete libota yoye umena na bomoko na bolingo. Bana oyo bala ki sabo moko pe bolingo kati na libota. Balingana. Bala ki sete ba wuti. Na libota na mama nkano ya zalaki moto na bolingo. Balinga na kaka bango na makila moko te balinga boyo nyonso nkano ya boko laki. Nzambe totikipe bakoko na maboko na yo. Totikipe bandeko na ye kano wawutaki mama moko papa moko. Soko bakuze bakuzini. Ete yo moko nzambe opesa bango makasi na sika. Libota oyo ezana posa na yo. Tozana posa tete. Lelo nkano ya keye pai na yo. Komo na kanu eke ndelibela. Tiko tele misa kanu mususu. Aya azwe sika na kanu. Lokumu eko zale pai na yo. Tobombi bana yo na sena makila na yo. Tobombi bango na sena maboko na nguya na yo. Tozala kontima ete nzambe. Biso toko kende me yoko tika na bango elongo. Biso toko panza na sima na lobi. Soko nzoto na mambo na yoko kende na mawele. Biso toko kende kasi yo umela na bango. Zala conseiller na bango butu na moyi. Zali pe kotika koleka na nyonso. Programme na lobi. Yo nzambo yebi yang. Ete kino nzoto na mombo na yo. Eko zonga na mabele. Yo nzambe osunga libota oyu. Awa to mwoni nzoto te. Me lobi tango bako kende komona nzoto. Pesa bango makasi. Bondi sa bango. Pwete bango bako bako longa te. Zala kontime ete yo nzambe. Oko sala bolamu. Ete lobi, mobembo na kokende kokunda pe kozonga, yon zambo kobomba pe bango. Tozana ko sepela, po ete yon jimaki ete, bana boyo ba yoki sango yo ba ume la kuna te, ba ye sika, oyo pe bazwa libonde li oyo. Bambo la libota oyo, bondi sa bango, pe saela bango bolamu, na kombo na Yesu Masia, to bonde li, pe to lobi. Amen. Amen. Toli na biso. Pamboli à Souka, tout fait si l'obana libota, mon de la famille, tout petit pour Pessama, et pour Koloba. De quoi Bangisama qui font à Yango, du Loba, et pour Kosan à chef au bateau à Fandi Boué. Ok, la Liga qui fait ça, l'aimé ma famille. Je suis un peu plus grand.
sika mama bala ko yangana vraiment nzamba pambola bino tondimie te bankano batikale pele et la guise de baza pe moko ya bandimina bino pambola bino tondi bino boto na kanisa to fudi wana te to sona la tuna sima et sima yanga ni oyo vraiment ko wela ko pele te nzamba pambola bino ok merci papa a reçu sa mission. Lokumu mkembo pe masanjoli ezonge pai na yo o zali nzambe malamu merci kolo pona yo soye salami ebane na mayanga nyoyo tuna kiete yo za na biso tomoni loboko na yo tomoni misala na yo minene na yo soye salami kolo butu yango ye komi libote kozalawa basusu bakozonga yotambola na moko komisa ye na kimia na esika na ye lobi ekoza mokolo mosusu oyo mabongisi ya kobimisa nzoto na mosali na yo pe komema yango na cimetière yozala nkolo na makambo nyonso ondimi ete yo yozalaki nzambe mama nkano asalelaki oza pe nzambe na biso boye Tika ete ngolu, na kolo na biso Yesu Masia, bolingo monene na nzambe tata, lisungi pe lisangana molimo mosanto, e umela, peza na moko na bino, kati na kombo na Yesu, bokene na kimia, na nzambe, e senje la mitema na bino, e bate la bino, yonso yango, botonda na mapamboli, na kombo na Yesu. Amen. Amen. Fanda, comme il y a souvent.